Ah ouais, Kaké Betty. C'est qui a vu du public et bandit. Y'a mon bon amant des fois pembe. Pité ma souki. Andy Chou, merci de s'en rendre. Amérique, Europe, Asia. Ami du PV. Et cela d'amant. Afrique, Amérique, Europe, Asia. Ami du PV. Et ce tellement. Afrique, Amérique, Europe, Asia. Ami du PV. Et cela d'amant. Afrique, Amérique, Europe, Asia. Ami du PV. Nga na za kuye biso Niko naga kile mato kende ko Kutala na biso Avide de public Niko naga ko kile mato kende Pas kile londe ko Etande fin Pas kile londe ko Toko te fela Nemo kope oye binenga Avide public Ebenga ka Bami si se kwa komedie Niko komo Avide public Dide matuki Avide public Mbote na bino Afrique, mbote na bino Europe, mbote na bino Océanie, mbote na bino Asie, obozuli bakwa kitoko eleng Hollande mission na bino a vidi public ya ye moko Didier Masuki mobali ya mandefu ya pembe fuluzi moto présidentiel. Oya bino ye Vincent Chiluizi étoile de la presse mondiale kanga nenge bogos cameraman abogara benga kanga. Bien chers amis internautes, car on est tous les gars, masulon, on est zalara. Lelo, tous les disous, on a ngambo ya mama Israël la joie, mama ya bana mibali, mama oh lelo, on est expliqué biso mambotali ko sala rapport sexuel, na Nice, mambotali ko sala rapport sexuel, ce qui moi ça dans la période bah règle, et zalara ma bête zalara malam, bah avantage dans les années, ben convenant dans les zalara nini, hein, bah pour bah bilengi dans les zalara nini, na kati tant on doit sala rapport sexuel, tant moi ça dans la période bah règle. Et ça a des avantages, ça a des avantages. Moi, ça a un problème, il y a autre chose qui est le rapport avec la Nice, et ça a un peu de mal. Est-ce que la douleur est sur mon Congo, la faiblesse sexuelle est sur l'hémorroïde? Ce qui moi, mon bal, a un problème avec la faiblesse sexuelle, est-ce que ça a un hémorroïde? Il y a un lelo, maman Israël la joie. Mama ya bana mibala linga panza poke emisyon lelo na dédié ngo spécialement na oya ngai ndoyi Vincent Disoloka Juvens motema ya Niklete Melanie Disoloka na kati ya Bundes na Stuttgart Rwanda na Allemagne bote na bino na dédié emisyon nga lelo na Nina Chou mwasi ya pembe mwasi ya talo femme de valeur na kati ya Londres na dédié emisyon nga lelo na animeta choco frappant choco mirabolant facile à garer ani sucre poupée Barbie na dédié emisyon nga lelo na Sarah Dikisa Sarah Zileka, forêt de silence. Sarah Zileka, forêt de silence. Babi, Vincent Arané Gentil, Sarah Zileka, forêt de silence. Bengarano Vincent, Solano Vincent Arané Gentil. Beaucoup de caméramans, beaucoup de réceptions. Bengarano Sarah Zileka, Moteno Place Ozali. Émission Le Loué Bandit déjà. Toujours qu'on tape Maman Israël la joie. Tout Panzanem pour que Kané. Bien chers amis internautes, car on est nous sommes dans la deuxième émission, la biseau qui vient l'élo toi il sousou, qu'au fond la quatrième chapitre du livre Maman Israël la joie, oh ya fond le la biseau, oh l'élo et Mimi Bessengo na mabala et Bagisi Kimia na libota et Bagisi harmonie na kati ya ba couple, vraiment toi aussi nga nzambe merci pour la Maman Israël la joie, sans plus tarder, naza ko sala appel invité nga bonjour maman. Merci beaucoup Vincent. Maman Israël la joie, tu commis na tu manangi na 2014 na je me souviens mais na mois de mars. Ouais, le loto tu commis na décembre ni noroi bisa batu par rapport à tu commis na fin de l'année na musalo zo sala. Merci beaucoup. Ndenge to bandaki na bino na mois de mars, tu commis ko na décembre. Merci mingi na bandeko nyoso oyo bomeki ba traitement ya bakisi na nga
bopi kiliki démarrère pour bukanda o epe saka sex kanda po démarrère yangwe démaraka bukanda nde epe saka sex kanda po sex tele maka na merci ndenge bo utiliser ki ba telemisa ba lendi sa carburant. En tout cas merci mingi pe po na ba félicitations na bino. En tout cas na sepeli mingi nzambe ya pambola bino. Merci mingi pe na basali ya nzambe nyoso yo baza ku encourager ngai pe na batu nyoso oyo bobenga bipai na bipai po na ku encourager ngai nzambe ya pambola bino. Yango wana ngai pe na lobby po na ba merve na bino. Bonne fête na bino ya fin de l'année oyo na sale libino pe réduction ya 50% na ba produit na biso oyo na mois de janvier mobimba oyo ndenge tozo bandango bandane bandeti na suka réduction ezali na sale libino réduction eko banda na le 1er janvier ti na le 30 janvier na a partir à début février ba prix na biso ezongi normal ndenge zalaki prendre boye beli yango cadeau na sepe ko sa bino yango na parce que il faut ba témoignage za la ebele na lingite ba tbazanga makoki ya ko se faire soigner parce que nazana posa ya ba témoignage ebele na sale bino réduction ya 50%. Bonne année bogos cameraman abogar bonne année parce que maman Isaël la joie a elibino promotion et le blaming ming za sou ming ming te maman Isaël la joie d'abord ngina tuna ke somo risala yo ngeni nini koyeba ke ozaika kusunga batomi bazali na Congo mais nzela moko nzamba fungulelo ya biso habite musala ilangeza munene fo kusunga pe bawo bazali banda sangwana lelo nozomona lelo o apporté kimia na ba bambala o bazana mikila poto personnellement réaction ne zarani tant ozomona makambu lezo ke. Merci beaucoup na kumisi penza nzambe makasi parce que na poto eza bato mingi liboso bayebaki te bao babande koyeba mama ya bana mibale ezaka bao babande kouta poto na baoyo bakendaka kala mingi bayebelenga na kombo ya mama patience ngai mama patience na koma Israël la joie nazali mama Israël la joie ozomona ngai peut-être kobosa na nga nazalaka mama patience. Mama patience le rwana boyebelinga na television na bambeki koyemba Yesu azali na bomoi na yemba kati lelo na marché na za album moko ya nzambe na nguya obozoka nzambe yo zali nzambe na nguya na yemba kango nazali responsable a santonga nzoto mingi boyebelinga mama oyo aswanyaka sida mama moko bo aswanyaka sida oyo nazalaka ko soigner na limete na soigner pe na kalamu na matonge na soigner pe na bon marché mais na bandaka na bandal parce que actuellement zambaki ki kozongi sanga soutien na bandal hôpital ezawa na bandal église eza pe kaka na bandal siège na ngai ya koyemba pe ezali awa esika na saka ba répétition eza pe kaka wa na bandal nazalaka mama patience okoka mwa ndenge na komi kitoko makasi ezali promesse nzamba pometanga ke akokomisanga kitoko makasi tala na komi kitoko mingi par rapport na ndenge nazalaka kala ndenge oyebelakanga bato mosusu ezanga na korapele yo ndenge nini oyoka loyembo na yemba ningana Yesu ningana Yesu ningana Jezi ningana Yesu mbuma ekwea na yemba banze mwana na rapela abino na bandeko baza na Kinshasa bango babosa na kangai te babosa na ngai te parce que naza mutu oyo na umeli mingi awa na Kinshasa na koma mama Israel la joie kasi na mukanda na ngai kombo ya patience ezali toujours kombo ya Israel la joie nzamba ki kopesa nga kopesa ayaki kopesa nga kombo ya sika oyo naza nango sikoyo na koma Israel la joie oyo azalaka mama patience wani ezaika po na rappel na rappele bino lisusu na yoki esengo mingi ndenge na bato bayebaki ngai te boyebi ngai antuka ngai pe naza na esengo mingi ya koyeba bino. Vraiment, merci mingi maman Israël la joie. Biso pe tozana esengo makasi ya vie du public ya yemoko Didier Masuki mobala mande fa pemet na kati Vuluzi. Lenga memali solo lelo tozora ba pe tozora ba félicitations vraiment biso pe to ici minora bo mema bo continuer ko panza sango. Na wo non a découvert maman Israël la joie
te tinde la émission to bete la lisolo et ozalabe po yepe ayeba o profiter parce que on a compris, on a eu beaucoup de témoignages que ba couple mingi na poto bazozo ba problème surtout ba na mibali misala tellement legi makasi mona papa azukoka su na chambre te makamba bo il faut vraiment tous en surier surtout que maman Isaïe la joie de sala makambo ezo mona na miso maman Isaïe la joie que soit ya biliboso to retour na lelo na li na chapitre to fondi lelo. Est-ce que faiblesse sexuelle nyoso a toujours causé na hémorroïdes? Non, en tout cas Vincent na kwebisa bantu nyoso ya mokili. Ngai mama Isaïe la joie en tant que sexologue na kwebisa que faiblesse sexuelle nyoso ezali causé na hémorroïdité. Faiblesse sexuelle nyoso, impuissance sexuelle nyoso ezali hémorroïdité. Éjaculation précoce nyoso pe ezali hémorroïdité. Parce que toujours remarqué que bana mibali bazo nyoko mama kasi na mokili mobimba likolo ya komela bakisi moroide komela zokande faiblesse sexuelle na yo eza hémorroïdité zokande pe mukongo passe na yo wana pe eza nango kaka hémorroïdité donc bolembu nyoso za nango ya sexe na ba éjaculation précoce et uti kaka na hémorroïdité ça dit toi bakie nenga mama ezala jo bidon munini faiblesse sexuelle se za causer na hémorroïde alors faiblesse sexuelle à part hémorroïde nini se ko causer yango bon à part hémorroïde faiblesse sexuelle ezo uta na ba maladie ya ndenge na ndenge ba émotion ba problème donc ba douleur na nzoto ba souci donc emema pe ba faiblesse sexuelle et puis misala pe mingi. Nous autres, nous allons tout le temps en mouvement à bas service. Nous autres, on a payé coquille coco. D'ingé, quand nous autres, les maramobimbo, et puis sommes-nous à travailler, mingé à l'embi. Nous autres, payé tant que nous autres travaillons, on a yéba qui yango payé, nous autres travaillons, les marapé. Et ça, quand que moroï dit, nous te collons l'embi ça. Et ça, quand que moroï dit, que roule l'embi ça. Nous autres, bah, ma misale, les ébélé. Ce que maman, ils avaient la joie, et leur onini. Ba solution ni nyo roi porter batu parce que to kanzara ra toza na faiblesse sexuelle faut melara tanga wis parce que c'est hémorroïde ce que le bi que faiblesse sexuelle ne sautez à causer des hémorroïdes ce que bato bazan na problème mwana ba osala nini mama isa la joie bon faiblesse sexuelle pe hémorroïde pe ba melela kango tanga wis pété parce que tango zo mela ba tanga wis pe za na conséquence nango. Ngane bi ke tangawisi zelo komoko mutoko ko zwango kaka brit ndenge wana amilangote eza tangawisi ezali moko ya produit oyo mutoko ko tiana kati ya bakisi na ye muke kaka parce que ba milango brit te wana pona bato basala ba bakisi na batangawisi ngala sala ba bakisi ngala tangawisi ngala sala ba vivifia me ngai na remarka ke tangawisi ekopesa mutu ezo pesa mutu frigidité. Mutu ameliango mingi okomona komi frigide atazamwa satazamu bali asali susu azana besoin ya sexe pamba lisusu te akomi na akomi vraiment frigide mwana mwasi so asali liango mingi ayoka kasuposa mubali te tangawisi ezaka ndenge wana ezana ba conséquences belé puis mwana mwasi so asali liango mingi akoma liboso polele mwana mobali ayitizango mingi pe sexe kondaka alors mutu akoy ko exagérer yango te alors vivifia. Et ça est très important parce que c'est le comme on est beaucoup la sexe parce que et le quoi tant moi n'importe quoi beaucoup là et dans cela bilo quoi qu'il y a au bas n'avalia car ou est beaucoup là bas n'amalam moi nana à coco la en bonne santé avant de bêler pamba ti alors sexe pendant les zawana ils en a bilo qu'on ango ou on gagne mais ça qu'on bénit ango les vivifiants nana sali ango n'endigne moko ya bien de façon que e soigner mutu ata hémorroïde. C'est-à-dire que tant que zali ko bokola yo sexe, ezo soigner pe hémorroïde ce que zali. Ce qui pe zate. Mais ce que zali ba vivifiant wana e ko soigner yango et puis eza ba vivifiant fortifiant. Donc tant que eza ko pesa, eza ko lier sa sexe na yo, eza ko pesa ngo pe makasi. Alors pona nga na ko loba ndenge wana na question oyo Vincent tunengai ke ba faiblesse sexuelle hémorroïde ce qui mutoza nango eska komela batanga eska komela ni esenge d'abord oyé ba niveau ya hémorroïde wana hémorroïde ça pe lokola malaria ndenge to mona malaria za na 1 plus za na 2 plus za na 3 plus hémorroïde mususu eza ya makasi hémorroïde mususu pe eza ya mukekaka passager moko boye alors esengeli koyeba
traitement nini okokozwa na tango hemorroïde eza ya makasi pe traitement nini yokokozwa na tango hemorroïde eza nanu na débit. Alors okoki komela bimelela te pe okoki kosalela bakisi bisalela te parce que nzoto ya mwana mobali ezaka nzoto moko fragile, eza nzoto moko sensible elingaka n'importe quoi te. Vraiment, balobi nzoto ya mwana mobali eza nzoto moko sensible elingaka n'importe quoi te. Wana nazo signale ke esengo nanga ezaka ke diaspora leo naza na bato ya diaspora oyo nalingaka mingi parce que diaspora pena soki totie leo na internet batikaka biso te vraiment nga na bomo bengo bapartenaire na biso parce que basundolaka biso te wana kanisi ma moko gloria mangonda babi vrai chéri oyo donc mwana mwasi oyo aye na internet mpona mosala aye na ye te koyo mpona oluka libala oyo aluka mobali te ayeka kosala mosala gloria mangonda et puis toza na cameraman babi boko sazwi adversaire boko sazwi pe adversaire peloir niati ye pe cameraman abougar ye pe azali cameraman abougar donc bino mo mokolo bokoya bokokisize nani aza bougar koleka animeta choko frappa bokoye bazoki nani aza bougar koleka mama ezakala jour tozo continue sije na biso wana yeka mpona kodiversi mwa bato moke naza na bandeko ebele babengaki nga mpe babaki likambo etali rapport sexuel na oyo etabanibali misusu balobi soki mosu ayebisi nga bie soki mwasi naza na regle apreféra kosala rapport na Nice po mwasi moya penetre eza te mosusu alobi soki mwasi auti kobota sika force au moins repos mais comme il y a besoin il y a makamango azo besoin ça la rapport na Nice il y a tout toujours on a vie à maman Israël la joie que ça la rapport na Nice na ba canette ya ba règle moi ça dans la règle tout na canette moi ça tout ko bota sika mobile azo ko utiliser Nice c'est non maman Israël la joie ça pratique il y a malamu tout ça ma bébé inconvénient ngo ezani. Merci beaucoup Vincent pona mwana mobali yo mesani ko utiliser à Nice ya mwasi na yo pona pona rapport sexuel na zoe biso ke ba conséquences zama eza ebele prostate ko ya parce que batu mingi oyo nga na soigner prostate bazanga kate ko yebisanga mutuna liboso nga tuna ngo osala ba rapport sexuel na Nice mingi bandimaka alo na ye bakate eloko nini yaka kosala eza na ba déchets moko boye oyo ozo benda na Nice wana eza na biloko moko ozo benda na Nice wana ezo kinde ko provoquer yo prostate ezo kanga nzela ya masuba donc c'est pas bien soki mwa sauti ko bota papa kanga motema eza na ba méthode ebele oyo ko utiliser po mwasi na yo azwa zemite il faut kanga motema mwasi no soki aza na ba règle ke yo aza na posa moko makasi papa kanga motema mingi penza okomona ke ba règle wana pe umela kate 3 jours apamba ba règle sili okosa no rapport sexuel na yo sans problème il faut koyeba ko éviter eloko wana na tango mwasi aza na règle soki mwasi aza na règle yo kokende kotelemisa chombo ndenge nini okotelemisa ngo ndenge nini okosala tu okotata mabonde li parce que tango moto azo prier aza na kati ya prier azo raisonner vine na kati ya prier est ce kokanisa sexe tango ba règle kosila nde okotelemisa chombo na nzela ya komona ke mwasi no azani na règle te bokoki kosala na bino rapport sexuel sans problème. Ezala basi musu mama ezala jo balobaka soki mobali asele rapport na Nista oyo ka bien te. Bon, moi si andenge wana nayebite. Eza diabolique tonne. Bon, eza ba nayebite moi si andenge wana soki sexe na ye ya vagin na ye ba kamata ki yango bake ko chango na Nice spirituellement badoka ki hein. Badoka ki po vagin nde yo ka kelengi. Ani se ko yo kelengi nini? Ndenge na mona ka ba PD ba sala makambo ya bongo est-ce que elengi nini yango eza na kati ya Nice wana ba conséquences eza ebele na mwana mobali aza ko utiliser à Nice pour la sexe vraiment mama eza la joie kaka ndenge lobi boyoki déjà mama question msusu ezali na oyo etali fellation c'est à dire ndenge ba mibali bakenda kosise ba vagin ya basi pour la maman Israël la joie est-ce que pratique wana peza malamu to eza mabe ko si c'est vagin moi si pour nako caresser lors ya rapport sexuel bon ko si c'est vagin moi si wana eza ba conséquences belé et ko pesa mwana mobali goitre et ko pesa mwana mobali ba maladie belé ya gorge mwana mobali ya kokomo ko bela pamba oko remarquer ba biloko mo boye na nzoto na yo
oyo penze za malamu te po vagin ndenge za wana eza nango vagin sika yo kokotsa peni meze sika te yo kokotsa munokono pona kobanda ko fiba eza na ba conséquences belé na gorge na yebi garçon moko na soigna ki e makasi ye musani eza eka ko fiba vagin mwasi na ye me ayaki kokozwa angine moko na yebi te sona ko benga ngo nini eloko moko boyaki kobota ye na mungongo eza ki eloko moko ya malamu te eza ki ba conséquences soki moi mobali wana kutanaki na mama Izaela jote na yebite soki akokaye kozwa guérison ndenge nini. En tout cas sexe eza eloko moko basalango po esanganaka na moninga nango sexe munoko pe basala yango po esangana na moninga nango munoko munoko wana soko moni penza kolingaka mwasi no mingi lia yembanga tika kolia ye vagin me lia yemba mbanga parce que munoko na munoko tolo na tolo sexe na sexe mbuzu na mbuzu esa kandengwa basi bayalo balanga o vinsa lobika ya biso boneni ya lobi ya bangote bon sikoyo bana basi pe bayaka ko sisemi bala mi ba sexe ya mibali na bango ko bayalo balanga o neni ya lobika ya biso ya bangwa lobite bon na biso ba chrétien ko sisse sexe ya mobali ndenge wana sexe eza eza efufute ezelo kwa kolia te na biso ba chrétien na mona kake eza penza malamu te ozwi sexe obandi kofi bango ndenge wana me na lera caresse mwasi soki a mwasi akoki kofi ba sexe ya mobali naye ozomona mwasi akoki kofi ba sexe ya mobali naye me eza te ke abanda mobali abanda kosala rapport sexuel na ozomona eloko bazobenga rapport sexuel donc sexe na sexe esali rapport ekutani ozomona eza te ke mobali okamata rapport sexuel okende kosala ngo na munoko ya mwasi noo na mungongo na munoko mpo nanu baswa yo te papa nanu baswa yo te yango wana esengeli donc mwasi akoki kofiba mobali na ye sexe soki alingi. Merci maman Israël, je beau gosse caméraman aboga, vous êtes privilégié hein. Vous êtes privilégié na pelo niati, vous avez na privilégié pour vivre nos baro héros les galaro et si madame maman ce qu'on a par rapport sexuel là moi ça en a règle. Bibalo pe ba kokarate a kokane na niste mabi car na règle no na kotisa rara na sala rara rapport. Olobani pona batwa. Bon, eza penza malamu te. Eza malamu te surtout pona biso ba chrétien, eza mabe mabe. Moi si na tango ya règle il faut qu'on respecte ma casse faut qu'on respecte pour eza eloko moko boye sacré nzambe asala pona moi si faut bima eza na tango yo règle koko sala ma moi sa koko règle alors mobali il faut qu'on pesa ye respect kotika ndenge wana po soki po zo kotsa ndenge wana okobela eza na maladi moko yo kokuta nango maladi moko ozomona penza te kobenda yango pe ekei kobloke misisa na yo eza kotambola lisusu malamu te omona sexe eza ekomi kobloke pamba parce que eza na basecretion moko eza na makila moko oyo yo moko obendaki na kati ya vagin mwasi na yo ekotelaki yo baconséquence eza ma conséquence c'est belé venanga Johnny Konda grand caritas ya bumbu na kati ya Suisse wana ve ba bi ba conséquence c'est belé hotel a terre mo batu bozangana ba ngomi mingi Vincent di Soloka Juvens na kati ya Stuttgart na Bundes na kati ya Allemagne wana pe ba bi ba conséquence c'est belé wana mwana mama Israel la joie gelor kalon la sadi so boza pe na bezo bozo pe na témoignage ya mama Israel la joie boluka gelor kalon na kati ya Canada wana ko expliquer bino makambu tunenge zali nenga osakana te Jackie Kabongo mwana popia mukolo mote no place ozali tozo continuer sur la solo na mama Israel la joie mama oto beta di solo ya Feblex c'est solo bi ke ino so tu ezali na na hémorroïdité mais ce mama obaki na lisolo na biso na bandela ki osali kisi moko boye c'est ça déjà disponible pour na refongola ba veine limbola muki mama eza vraiment disponible pour tozo remarquer que ba banani ba sexe abana mibali ekomi ko bloquer pamba ko mona mwana mobali na tongo sexe ezotele maté na tongo sexe ezotele maté sexe na ye ata moni mwasi na ye ezotele malisusu te ata asali ndenge nini sexe ezotele maté ok sexe ndenge eza wana eza eloko moko oyo ifo etelemaka liboso nasalelaki bino bukanda oyo ezaka polo bukanda oyo ezaka soki obendi yango mwa muke omikotisi wana nakoki koexplike te ndenge
to soigna kanangopo mon internet et internet hein donc ezama solo ya kosola peza la téléphone bukanda na sala ki ngopo et télévisara sexe et télévisara sexe sexe et nini et silikaka ce que silike telemi ata donc tongo tongo komona ke sexe siliki et telemi mais sikoyo na uti kozwa révélation moko mayele moko ya sika ya ko déboucher directement bazen parce que ndenge sexe blokaka nde bino mo boyebi ke sexe za lokola mutuka eza pe na moteur nango eza pe na moteur nango ndenge ba mituka bomona kango ba moteur ta mususu bomona moteur est bloqué penza ezo tourner lisusu te eza ndenge moko na sexe sexe pe ko kiko bloqué boye okomona ezo telemate ata na tongo ezo telemate en tout cas na longi likambo wana na uti kosala mwa produit moko eza kaka ya mukie eza nango ka mwa liquide moko ya mukie c'est-à-dire que soko saleli yango kaka mbala moko sexe débloqué mbala moko ezongeli ko telema po bana mibali bazo souffrir mingi soki ya moni sexe ezo telema te ale ye wana bandi komela bimela mela bandi komela bandi kosala boye hémorroïde zokande sexe e blokaki na nini tokoye bango kaka tangu yo okorema tangu yo kobenga soko zo remarke ke sexe na yo ezo bloke na tongo ezo telema lisusu te to ezo beta kaka un coup deuxième coup eza difficile yo mtu bande ko beta 5 coup ozonga na kuka kaka moko yo mtu zaki na sexe munene ekoma kokonde koma mukie en tout cas eza na bakoze bele okobenga kana numéro o misani kobenga kwezali affiché numéro ya 089 94 42 825 soit kobenga na numéro ya 09 98 87 85 95 soit kobenga na 00 44 74 14 55 46 21 okay, pe numéro ya Vodacom pour na bato baza na Ukraine. Numéro Vodacom e bungi ngai kasi pona bino bato boza kuna musika bobenga kana numéro wana ya poto oya 00 44 74 55 46 21 be bobengeli nga na numéro ya Hollande eza 00 31 68 750 17 18 na suka donc 00 31 68 750 17 18 wana so obengi na numero wana oza na facilité nyonso po tangu yo kobenga bango bakobenga nga bakoexplike nga kana yo pe na kopesa numero wana Vodacom po nazokanga ngo makasi mpenza na motu te soit kobenga journaliste na nga journaliste numero ne peza wana akoyeba kochawa en contact na ngai soit obenga na ba numero oyo ezali affiché na kati ya émission na biso. Vraiment, quand on est maman Israël la joie, mais ça dit, n'a pas ça la non, question sur la maman Israël la joie qui m'a et pour qui m'a et bah nous soit bien balou bazout bazo koukaroye ba suko n'a pas ça la n'y a top et c'est ma numéro à bota bengi abi n'a bengi maman mais suko n'a pas tout non yopé journaliste n'a pas ça n'y va pas n'a pas ça. Bon, merci. Information pesa à mon aîné papa André ayaki na Kinshasa. Azwa ki bakisi ba biloko nyonso ebele ezali kuna deja na Londres bakisi eza na Londres nde toloba bwe bakisi eza na Londres et puis nde tozoba bwe bobenga na numéro ya Hollande parce que bakiso na tinde na Hollande na MS babosana ki kocha facture na ngoli ko lwa carton wana kutu bakoma ki koluka kozongisa ngo na Kinshasa mais bafaxa ki bango facture wana je crois que lundi mardi bakisi wana deja ezokoma na na Hollande na maboko ya Naomi na numero na biso ya Hollande wana bandeko basanzinga nzinga ya Hollande soki bobengi Naomi bokozwa bakisi na bino ba oyo pe baza na Londres tonzinga nzinga ya Londres soko bengi papa André po ayaki awa penza na Kinshasa en tout cas azu biloko nyonso na tindeli bino bakisi eza kuna de valise na ndambu mafuta ya peote na tinde belete po bino nyonso bwe mafuta pezaka mafuta na biso obino nyonso boyebi ezali sans hydroquinone ezali éclaircissant vitaminé donc ezoliesa po na yo ezolongola ba ride makam nyonso
ezo longola ba, ba tampon, ba tache noa, ba mikusana, ba biloko mabe na po, me eza poa, yangwana ya kikaka ndambu, kasi le 30 oyo, eza na mutu mususu oyo, azo mimela bino, ba mafuta, na ba tibi mususu, na ba antitache, biloko mususu ezo ya. Yambalo ba na poto boko zange loko te. Yambalo penza ntuka na zama kasi yambalo yo, nazo sala nyonso po mwana poto azanga eloko te. Ndenge moko na bino bandeko ya Afrique, bino kutu kozana bino na pasi te, na ngonga nyonso sutu bino bana Braza, Braza na Kinshasa zamboka moko, bino bozanga na bino eloko te. Bino bana Kinshasa, bino kona bino nyonso tu, ezali sur place, boyebi kenda kwa bana mibali, eko kozanga bopikiliki te, eko kikozanga energie konzo te, eko kikozanga demarer te. Bukanda pe ezali. Biloko nyoso ezali. Carburant. Dengi nalubaka mwana mbali ya kweko zanga carburant na mkongo te. Paske ilfoza na carburant ebele na mkongo. Po obeta kabaku ebele. Soko beti baku ebele te, seke chombo seks na yo ebloke. Moteur ebloke. Alors, moteur soke ebloke, eza nango problema makasi te. Toko debloke yango na produit o na uti kosa elabino sika. Eko fongola, moteur, seks eko telema. Oko sa ba rapport sexuel na yo et surtout que ceux qui carburent c'est bien na mukongo oko beta na yo ba ku ebele. Hervé Mambo papa na Hervé Junior na kata Londres ba biba masalanga to zarazara na bango. Vincent Disoloka motema ya Niclette Mbelani Disoloka na kata Stuttgart Bundesalman ya koloba mimi ku te zarazara te mama za la joie to komi ko kita déjà ko chiter déjà l'émission na biso question etika liso moko na Italie ba vagin ya basi bala basi bazo benga ngapi ba bisinga sike mama Israel la joie pe akoko kokomisa ba lèvres na biso ya vagin mi ko maison ngami nene ne tuzara bala mike ah te moi ya mukaza na ba lèvres mi la ite bon mukolonde c'est très important asa na ba lèvres po e kangaka sexe tango ezo ya kokota ba lèvres kangango po sexe moi ya mobali lingaka soki ekoti eza la polele te me vagin e kangango ozomona po tango ezo ko sala rapport sexuel ezo sala boye ezo ka kezo matezo kita ezaka na kati ya vagin soki vagin za polele tala ndenge ezo sala eza malamu te eza lokola liboka na nzeta liboka na kati ya liboka eza ko tuta c'est pas bien il faut tango vagin za limuke sexe ezo ya kokota ekoti bongo ebandi ko sala rapport sexuel nango wana ndo koyoka sex azoyo kelengi. Alo yango tosenga kana bana mibali, bana basi, esengeli elastika vagin na yo eza la makasi. Komi saka elastika vagin makasi, elastika vagin ekoma makasi, pe vagin na yo ekoma elengi, solution na bino ezali nango. Nasela ki bino deja kis na bino o bino nyo sobo melaka, na pesa bino, boye bino nyo sobo benga ango va. Ezala kasoko meli yango, eko kota na kati ya nzoto no eke iko soko la vagin na yo esokoli biloko nyonso elongoli ba secretion mabe elongoli ba perte blanche mabe ba infection nyonso elongwe etiki vagin propre tango komanda ko sokoloza po vagin ekomi elastique pe ekomi pe malamu pona mobali na yo jise kula le cœur wala ka batanga ya Londres boko singa vela Londres na kangala ngai ya donc jise kula le cœur na kati ya Londres moto no place ozali donc Nina Chou femme de valeur moi c'est pembe tai fanda na kati peka ya Londres femme de valeur Nina Chou moto no place ozali na big emission website ngai ko linga mama Israel la joie pour terre abino vraiment bien Nina Chou moto no place ozali mama Israel la joie suko yo par rapport ya fin de l'année na biso yo olobi 50% pona ba produits seleli ba papa bongo ba mama balinga mingi bana basi mingi bazolinga sipo bassin pona taya bassin ba bassin zala bien pona ndenge balata jupe na liputa tope pantalon en tout cas na saleli bino réduction ya 50% ya basipo bassin na saleli bino pe réduction ya 50% na we etali biloko na bino nyonso boyaka ko boza kanango besoin qui s'est reconnu sa mine ou pembe, mi sou pembe, sou qui est belé, mais poitrine pe, et le cognon sous un ango besoin. Pona ba fi, bino nyo so boyebi, ba traitement na bino, moi la moi signo so linga a mobali na ye, a bongise la ga mobali na ye, zoto, po mobali na ye, moi la moi signo so oyo, a linga ka mobali na ye, a bongise la ga mobali nzoto po,
mobali ayoka yo malamu akende libanda te abima libanda te soki abimi libanda akokende kokutana kaka na ba oyo baebi komibongisa te po lelo soki oza na ndako ebi komibongisa te mobali ake kokutana na wa ayebi komibongisa esika koyali susu okoa kotika la mama na bana esengeli ozala mama na bana ozala pe sheri ozali mama sheri mama ya bana oyo mobali asimbaka na nzoto eza teke yo na mobali kuna osokoma veve mobali asimbaka yo lisusu te po soki asimbi yo azoyoka yo malamu te to pe azosala yo kaka paske asisa posa ya oyo ya libanda te malamu yo nde leka bango ilfo oleka bango na yango komibongisa na yo réduction ezali ya 50% na sina lobi presque nyonso banimero ezali affiché na télévision okobenga tozokota na ane ya sika na banzoto ya sika mwana mobali akota na ane ya sika na nzoto oyo ezali ya malamu mwana mwasi mpe kota na ane ya sika na nzoto oyo eza ya malamu nzambe ayebi ntina nini ye asaki rapport sexuel wana po bozala malamu parce que soki na kati ya mbeto rapport sexuel ezosala masusu mingi te libala bolingo ediminwaka bolingo esilaka bolingo ekendaka liboso bolingo eyebanaka na mbeto ya libala na rapport sexuel bolingo eyebanaka na kati ya mbeto ya libala na rapport sexuel parce que mobali akolakisa mwasi na ye ke nalingaka yo naza na posa na yo mwasi mpe alakisaka mobali na ye ke nalingaka yo naza na posa na yo yango wana omonaka mwasi akosala mobali na ye caresse okomona mpe mobali akosala mwasi na ye caresse mpe bakosangisa nzoto wana nde ezolakisa te bolingo ezali. Vraiment, merci maman Israël la joie. Na yebi te soki oza na mwa 2-3 personnes aopesa sa mbote avant te clôturer émission. Merci beaucoup. Napesi bino nyonso mbote bana poto nyonso obolandinga bana Kinshasa bolandinga na Brazzaville bino nyonso Afrique mobimba pe na Afrique du Sud partout nalingi bino mingi pe mwana na ngai Gelo Kalonda j'aime beaucoup mon fils azali kuna ozali kuna na Canada na yebi kenano bandoko kamali te okokango kaka nzambe azala na yo mikolo nyonso abatela yo pe apambola yo pe bapatia na ngai nyonso oyo bozomela bopikiniki demarer nzambe na nga ademare bino makasi bokozala demare bozali na nzoto ya sika nzoto oyo ekufaka te oyo ekondaka te mpe nazoyebisa mpe na bandeko nyonso oyo nano bobandi traitement te soko oza mpe na sexe oyo ezali moke mokuse tokoyebana kopesi kosala yango ekoma na ta ya malamu mpe soko oza na sexe moko ozoremake ke esi ekufi to ezokende na kokufa kozanga te kobenga parce que tokosekwisa yango toujours na bavivifiant oyo napesaka bino bavivifiant ndenge nayebisaka bino ke vivifiant eza nango kisi te kasi eza eloko oyo ezali kobokola sexe na yo ezali kobokola yango po sexe ezala naturel sexe ezala makasi sexe ebloke te sexe ezala na taille normale c'est très important. Merci maman Israël la joie. Maman Israël la joie a le lot au livre mais livre il y a maman Israël la joie ba chapitre rango musufo obenga na téléphone numéro na téléphone bomunizana 089 94 42825 bobenga maman Israël la joie ba question nyonso bozana ngo ne bobenga nga bo conseil pe bobenga pe ka maman Israël je ne pe ka bobenga raye vraiment bo profiter nango na bandeko oyo bazana no ko douter bazolo banana nuke maman Israël la joie est-ce que bo meka bandeko nano bino boutilize bademarer te babukanda bosaleli te énergie konzo telemisa nyonso wana ntango lokwa osaleli yango nano te meka na ntango oyo biso tozosala réduction parce que na mois de février babiloko nyonso ekozongana baprix nango normal oyo ezali cadeau ya bonne fete luka oyoutilize yango parce que échec eza te ata sexe na yo ekufa mpona diabete ata sexe na yo ekufa mpona cardiaque ata sexe na yo ekufa mpona prostate mpona hernie ekufa mpona mokongo pasi mpona bahemoroide nazoye biso ke ekozonga normal ata soki esi ekonde etikala moke mokuse to mpe kobanda yo obotama sexe na yo nano ekoma monene te en tout cas okopesa nga raison okozala témoignage. Merci maman Israël la joie maman bana mibali merci.